Francesco Bolingo Yaya, le grand combattant, il est là juste pour vous dire, pour dire la vérité, pour transmettre les messages. Hein? Il n'y a pas de Francesco. Bolingo, coup de chapeau à plus que toi. Bolingo. Bolingo yo ozalaka nango mpona ekolo na yo. Insensible, tu l'aimes mais pourtant tu la fuis. Insensible, tu l'aimes mais pourtant tu la fuis. Pardonne-moi pour tes insomnies à répétition. Pardonne-moi pour les files d'attente, les clashs à l'inspection. Pardonne-moi pour les gardes à vue, les perquisitions. Pardonne-moi d'être parti si tôt, d'être devenu musicien. Toutes les fois où j'ai oublié de répondre à tes messages. Toutes les fois où je devais venir te voir entre 2-3 dates. Toutes les fois où j'ai dû okonza tuti tolona mokili naza na mbongo ebele atonda na mapango na mokili ya se lopango na ye mobimba ezingama na basoda amokongo na ye atambolaka na bagarde fore aza kutu na minganga balandaka swa nzoto na ye esola aza na bozwi na mokili ya se mokolo liwa ekotaki basoda bagarde minganga ye bango nyonso baye kosutuka mokonzi alali ebembe liwe konziwa bio tozalaki wabio mopao na biso akeye soni yeye tosimba kaka yesu eyeyeye ezalaki makasi babi pas de dialogue, pas de distraction, pas de troisième mandat. Ingeta mwana mayela yokaka mokwa bandi mate Ingeta